Bonga tek tek teve Yasiba mutombo Bonga tek tek teve Yasiba mutombo Dina yese Na Congo Tek tek mama Yasiba mutombo. Balandi nyonso ya Congo Tchèk Tchèk TV na pesibino mbote. Ngai wa bino kèr sensible na pesibino mbote ya ebele. Bipa y nyonso boko zwama balandi na linga kabino mingi. Ta ona za kaliboso na bino na za vimana esengo. Wana na poti sou skope sa mon bose sibu moto mbote ebele. Papa zwa mbote epa y oyo zwami elongo na libota na yomo bimba. Balandi nyonso ya Congo Tchèk Tchèk TV cœur sensible vraiment aye liboso na bino tang nyonso bomona ka cœur sensible bomoni boyebi ete cœur sensible tang ye ale kaka liboso ya télévision ale kaka penza pona ba aventurité tang cœur sensible ale kaka liboso ya télévision ale kaka na tangu amoni likambu ezo pesa mbilinga mbilinga. Tout d'abord un balandi nyonso ya Congo Tchèk Tchèk ba bonne na biso nyonso ba yaya nangai ba noko ba leki ba mama kulutu vraiment cœur sensible azo senga bino pardon bo limbi sa ye na tango penza bolinga ka cœur sensible mingi na ebi ete boko linga ko limbi sa cœur sensible ye liboso na bino vraiment bo pardonner ye kutu ata bible lobi ete pardonner mutu 77 fois cœur sensible à salika ka bêtise mbalamoko na lobi bêtise puisque batu ba komi eza ba bêtise mais balandi boyo ka cœur sensible malamu tangu na zui idée ya kokoma 3e mama ya trésor mputu na yebisi mon boss na nganga abi ete makambu o ezo pesa ngai méchant pourquoi makambu oyo ezo pesa ngai kanda mingi na FC boss na ngai bi oui lokola na mboka kuna bazozwa solution te ngai fona bima mama ya misatu lokola ba mama mibale oyo bazo yebana te wapi mama ya mputu ngai sikona bimi 3e mama comme ça balandi bopona soki vrai mama ya 13e mputu ezalaki nini. Ya mwana balandi ya Congo Tchèk Tchèk TV likambu oyo ya mwana na biso ya leki na biso trésor mputu ezo sala vraiment passe cœur sensible à sala ki likambu oyo ya trésor mputu pona nduka bomengote na nzela ya YouTube pona nduka ba vite na nzela ya YouTube tangu na sali likambu oyo na zala na donc na zala ki na douleur. Pona nini balandi nazalaki na douleur likambu oyo et bébé si tout d'abord est réputation ya mwana na biso trésor mputu ezo risque kutu ba jour ezo ya tangu ya kobanda kobeta bale na ye tangu kaka ba image ye liye azala sus na makasa kobeta bale te pona nini nazolo baboye balandi ya Congo Tchèk Tchèk TV boyo kanga malamu bande konyonso oyo bozala ka ba licencié ya kokoma boyo ka penza très bien bomoni balandi makambo ezole kana mboka na biso eza penza malamu mingi te na sens ke eza eloko moko ya mukie oyo esengela ki ekoma na niveau oyo te eza eloko moko vraiment esengela ki penza bazwi resultat na mbangu mbangu ba kati likambu oyo esile metala epai likambu oyo ezokende ndeko mama mimi oya kutaki Angola tangu ya ye akomi kuna epai oyo mama mayambazali almeka yuko luka mwana na ye me mayamba esengela kia kangisa mama wana ayebi sikutu mwasi ya mputa lobi ete soki kaka ondimi o solana mama mimi o ya wuti na Angola yona ngai toko koma mpuku na niao balandi ya Congo Tchèk Tchèk TV ezali kamoko po cœur sensible ami déguisé
ezala ki ba ventik te na passe na motema. Passe vraiment. Po na mitié na na place ya trésor pour tout. Ngapi na sana ba blessing na ngai ndenge na kolela. Ezala mukolo mususu bokoyo kangukaka. Moi na wana trésor pour tout, azana ba blessing moko ya kosaka na ngote. Siko likambo oyo tout d'abord est nazala donc nazala puelele na tsama ina muno kote na pesna no est faute na trezon mputu yemoko aza minerte mutu na yerezuna ka bien pour akota na teraba na kobeta bale azo réfléchir siko likambo oyo ebendani na nzela ya ba réseaux sociaux trezon mputu azangi mbongo te pona ko soa solution ya likambo oyo. Pourquoi ba kende ki nango na ko solo la te trezon mputu atie mbongo anje mbongo pia ko sala ADN za ba milio te basali ADN mbana moko likambo ekata ina kata ya buhu pia me trezon mputu jusqu'à mena bush bay balandi ya Congo Tchèque Tchèque TV bomoni biloko ezo sala kanda biloko oyo vous reprochez terre sensible que n'a commis maman ya misatu oui n'a commis maman ya misatu puisque trésor pour tout yemoko azo koka commis décidé té maman na ye biologique ezali nani maman oya uti angola azana moi biloko ne azo laksa azo no bape azali posé pour na ngai cœur sensible pour na ngai hier. Maman maya mbazali maman ya trésor pour tout. Pour azaku tu atana gilet mon côté akoko laksa na bo mwana ya trésor pour tout. Azaku tu atana li papa mon côté au trésor pour tout à l'attaqué. Maman bo maya mba ye mutu a zwa ki trésor pour tout mais a négligé ki mwana oyo na lo lenge moko ya kosama na côté. Mwana oyo azala ki penza mwana moko ba bandona ki na façon nyonso yango likambo oyo epesi penza kanda pitopali balandi ya Congo Tchèque Tchèque TV bo condamné cœur sensible na bimi mama ya misato vraiment oui bozana na raison na bino po ka même temps na bimaka na télévision na lobaka makambo oyo ezali normal na lingaka pe ba blackité na lingaka pe masekité mais wana penza kenda ki na comédie po eza eloko moko ezo pesa méchant li eza eloko moko ezo pesa kanda eza eloko moko esengela ki tokoma na minute oyo boyete tangu ba mama mibale oyo bazo wela mwana balandi eza likambo moko ya kokamba pe ya soni ngai ke sensible banda na botama na sena tangu oyo eza mbala na ngai ya liboso na yebite yo soki si omona soki si oyoka Mengai ezali mbala na ngai ya liboso. Likambo ya trésor pour tout cœur sensible auto lo bana bino azape ye mon côté na moni penza donc ma chérie moko boye mama tata mwasi ya kitoko ye akopesa avi na ye nini azo mona pona likambo ya trésor pour tout o yaza na ba mama mibale. Bonjour mama. Bonjour madame. Ou la caméra. Combo maman. Combo nanga Dalia Liliane. Au vendi wapi? Na vani na France na mboka Lyon. Maman, yo moko somo na net eza ya koningana. Donc opesi mbwa mbwa boyi trésor pour tout ba mama ba bimi mibale moko moko mayamba moko mimi awuti na Angola. Pona yo mama etanke mama omoni ndenge ni likamba boyi. Merci pona opesa nga liloba madame. Trésor pour tout la personne nombre de la banane union sur la check check TV check check TV et puis na boss au réseau qu'on a masolo en gros merci mille puis na madame la journaliste ça représente va poser la question cœur sensible pour aller comme trésor pour tout gamin qu'on a sa maman sur total biologiquement parlant maman a zara kaka moko oya kumbi zemi aboti moi na wana mais pourquoi m'appelle maman mi balé pourquoi j'appelle mi balé dans ce sens que ce qui maman oya bota qui est biologique a botillé et pourquoi ça l'appelle a koufaki a tiqué dans ma boko ya tata et que papa balé moi son chouchou et que je retrouve que trésor pour toi que j'arrive à la maman mi balé
ou soit ce qui maman wana dans combat ta question pour tout que circonstances mon ko boyer avant d'être na libala té et que maman o ajo qui relé na sima a ko kipe ko boyer nga ko ko benga yepe maman na yi donc a ko se retourner maman mi balé mais maman o abota ka mwana asaka ka moko maman biologique donc na likamba maman mi balé donc il y a une maman biologique il y a une maman ajo qui relé peut-être na ko boko la na bilo ko mosu voilà ma kanisina nga pona likamba maman mi balé. Merci maman pour la réponse na yo mère et tant que maman ndengo olimboli bongo vraiment te comprendre yo si ko pona yo maman na kotala ka bo histoire on ndenge zo kendela vraie maman e ko kozala nani vraie maman donc o ya botaki ye so ki maman na peut-être a botaki ye a peut-être ki peut-être connaissance a yebi susuté ba ba recourir ma médecin spécialisé ba ba sala ADN ya ngone ko kata makambo comme ça vraie maman na biologique a ko monana. Oui, monsieur Swana peut-être a beaucoup là qui n'a habité, mais bien amica maman, na musala asala qui n'a pas cette raison pour tout. Bon, maman merci mingi na zozongi la yo kala mingi te na ke pa ya papa. Pour le cola, le cola moi na abota maka. Na batumi balé na ke na ne pa ya papa. Papa, bonjour. Bonjour. Comment nani papa? Bon, comment na kianza pangala? John. Papa, o kolo ba moi makasi puisque ba kianza ba zebelé. Bon, ngai kianza pangala John, évidemment ba kombo ezali ebele na bandundu pe ba kianza bazali na ba Congo pe bazali tona Congo Central. Mais nga naza ya Congo Central. Mm-hmm. Bon, papa likambweza awa ya mwana biso trezon potu, c'est sûr mutu na mutana na portable na ndako kazana wifi, likambu opende sali pito pale. Yo zali papa, ngai na koko kosela yo mwana. Mais ezala ba mama mi balé bazo welela mwana trésor mputu papa yo koko baksa nini na likamboyo. Bon pona ngai ndenge bazo welela mwana ke non oyo mwana na ngai oyo trésor za mwana na ngai pona ngai oyo ko viko sukisa makambo oyo zali ba test ADN suki salemi yango ko sala ke non ba déterminer mwana wana to trésor mputu azali mama na ye nani. Oh, papa, bonjour. Oui, bonjour, maman. Comment est-ce, papa? Ngai papa Damas, qui est toi? La famille Awa, na katia Deutschland. Papa, merci, papa. Tu es sur le portable, ou bien tu es na yo le Zangi, penza wifi te. Ozomo na likambo ya trésor mputu ndenge za kuningana trésor mputu mwana na biso oyo abeta kabale na Congo azana ba mama mibale ngai cœur sensible na koko kosela yo mwana na koseli ko na koseli ko na etant que moi si ele kakana ngona ndenga bino ba papa mais mbala liboso to mona ba mama ba bima mibale na mwana moko papa nini ko yebisa peuple congolais eloko na ko yebisa peuple congolais ezali ete makambo moko ya compliqué za nakati wana parcours ya mwana nenge abota maki soki na Angola akoli fi mwa moke kuna ba traverser na ngambo ayo kokoya na situation moko ezali ke azoye bana shika koza ni late ake kokoya tie mama nani mama oyo babengi mayamba e pa une source ya nini ya problème ezali et puis deuxième chose na kikoloba ete ye moko le concerné na age oyo ya komi nango na zomo na pe eforo ya zo sala te poko koshi sali kambo oyo. Bon papa na nyo solo bito yo ki lilobano ya suka ezali nini pona makambo opo ezo pe sa passe likambo ya suka ezali ete ye moko l'intéressé de azwa le devant de façon que akata makambo oyo la sens que tozali na monde moderne oyo ba ADN ezako existe ba ko sala ye yango na ba mama soit nini moko pusi na tangu na moko epesi déjà ni négatif. Ça veut dire que au mususu c'est positif. Ce qui est positif dans mususu, ça veut dire que c'est négatif. Mais madame peut pas ça la gana ba nyosu mi balé puisque et ko ko ça la peut que ba mi balé peut pas ça peut maman na maman na yete. Maman lobini. Très ans pour tout na sengi boyé en tant que maman. Maman o ya botaka mwana za la ka moko. Ce qui peut-être batika ki na mbo bébé. O soko se retrouvete ADN et kata makambo ba médecin spécialisé bazali pona ko déterminer ozali mwana nani. Donc il doit pas se casser. Mutabo taka mwana zaka kaka moko. Peut-être on se soigne à beaucoup la kiyo.
mais quitte baba nini ba analyse ba ko sala aden wana ye ko ba ko funda mama na yo penza o ya solo azali na no mama ki o 9 mois na libumu abimisa ki na mokili mama zaka moko voilà le baraka souka. Merci maman Nzamba Pambola. Merci beaucoup madame. Ozonga malamu na France. Merci beaucoup. Na zongi et pa ya papa na ngai. Papa olobaki bien c'est mputu azali mwana na yo na ibi ete ozali parent. Tale jo sala penza passe na bo moto penza boye. Lilobano ya souke ezali nini ya koyebisa mputu pe na peuple congolais. Bon, depuis makambo e biminga nazo lobeske trésor mputu yemoko azo lobanini. Parce que yemoko pe akuki na yeko yebake non oyo mama na ngai to mama na ngai te. Mais dans tout ça ezaka ba mama batu bazoloba oyo ngai na koiko loba ya suka ke yemoko trésor a élevé pe voix a loba nani penda mama nai. Pwa yebi na yeye. Ndenge histoire ezaleli akoiko yebate. Azalaki abandonné na âge ya 5 ans. Auta ki Angola balatie pampers na diamant a traversé Kinshasa mutu oya traversé ki nae Kinshasa ayaki kokosa mama mimike selon mama mimike a trésor na kati na Kinshasa azadeli ya kukufa ezalaki ndengwana bon ye moko pe akoki ko bimasiko ke non lokola bozo bungela ngai alors to kende pa ba médecin ko ba sala ba test ya ADN de telle façon ke ye bana nani mama nae yaonga na ko iko loba ya suka. Ah, merci papa Nzamba Pambola yo bozonga malamu vraiment toza biso ne so bana ya bundes. Merci beaucoup. Ciao. Nazamu kolo nazan deswa 18 ans de. Mbala ya liboso na mona ba mama mibale bazowele la mwana. Bazowele wapi na mboka ya RDC o ngai na yo to benga kelo kwa makasi. Et je pense à son dans le pays Moussous. Bino Bokanis, si tu as une émission dans le Lingala, le pays Moussous, tu as une émission dans le AZ, Trésor Mputu, Azali et Loko Moko Kaka Nengwanate, Azam Moutounene, ou essayer de passer par l'honneur, ou essayer peut-être tout ça qu'on voit à Trésor Mputu. Mais ma maman, ou mi balé, ba yéko bébé sa réputation à moi na bango. Et la maman Mayamba, et la maman Mimi. Bake penza na lolenge moko oye singelite. Ngai cœur sensible. Na pesa bino lisese moko boye. Soki bofandi en famille. Papa, mama, na bana bofandi en famille bozo solola. Papa ou bien mama. Kaka bisika o bofandi. A longoli pantalon. A bandi ko souba na misu na bino. Cesir. Boko kanga misu. Me boko mpoko tala kamem. Mama. A l'ongoli bilamba, kame mi bana bokotala. Pona nina lobi boye, ba mama mi bale oyo. Ba l'ongoli trésor mputu bilamba na mokili mobimba. Bango bazali ba nzete ya mobesu. Bongo ngayi nzete ya kokauka. Bango ba bombi bulumbu ya mwana na bangote. Ba bimisi bulumbu ya mwana bango libanda. Ma neti ngayi. Na mon na yuka kakaka trésor mputu mais na yeba kite kazalaka azalaka fazer na yeba kite ke azalaki mwana moko abandonné na yeba kite ke batchaka na commerce ya ba bijou ko lakte na ba pampers yendo ki azalaki marchandise ya mibale tala biloko ndenge wana ya mwana avant ya ko condamner cœur sensible bo kende na ko condamner mama mayamba oya a oyo a permettre a eu audace et courage. Yako beta. Moi si a trésor mputu. Vraiment, tant on a tala ki majwana. Et ça, n'a pensé à la mumigite. Bino moko bozo mouna tout ça mikolo. Ma yambazali, mama ya trésor mputu te. Ngaï kè sensible na lobe ou avec autorité. Na lo lenge na ngaï. Na mwana na ngaï mwa mke onzamba tchakat na ngaï. Kota la kaka lolenga mutu, ma yamba makamunyo sezo leka na réseaux sociaux, aza kusan foudre nango. So ki penza azalaki na souci ya trésor mputu, alendi kosa la acte ou ya sanité. A kati mwasi ya trésor mputu bilamba, a beni sengle nyo soma bele libanda, yo so ko yebi ke mwana ou bazo lo bilamukini mo bimbaza emilie azali mwana na yo, c'est ce que vous avez dit.
ya mwana mama ma ya bepa yo yozali vraiment peuple congolais toza desi na comportement oyo sali ezabi loko moko esengeli ezalate mama mimi tabuye awuti angola ndenge to yoki na réseaux sociaux ayaki penza na bopoto nyonso aluki mayamba pour la tango na zalaka na mon méchant na mama eli kosufuna longola aluki mayamba mais mayamba eko refuser mama mimi ayeko refuser ko yambaye tala loko eso fama na mukili eza eloko moko facile tango mama mimi awuti angola ayeko kutana alingi akutana mama mayamba boninga ki bokutana bosoloni ndenge bozana bino mibale mutu penza oya kende ko bimisa mwana na hopital azali pourquoi pas bosolola ki obi non mama ngai na bota mayamba e bo excuse ngai na bota trésor mputu mais yo mama entelo ko lopoko la ki promis ate akobosa na yo te trésor mputu pe aza ingrate akobanda ko sunga yo ndenge akobanda ko sunga ngai poso ki totali mama oya wuti angola ayeko luka bomengo ya trésor mputu te mama oyo koyoka ye boye kolanda ye ayeko akutana mwana na ye mwana na ye andima ye ke ye azali mama oya bote na mokili oyo bandeko tozonga na lobato talaka kobimisi mwana na mokili oyo toli puisque bakongole toli ko kondane toli ga to kondane mama mimi soki ezalaki na volonté mabe atekaki mwana wana koteka ou bien abandonaki ye ou bien abwakaki na fulu ndenge tozomona bato bazokumba bazemi babebe bazo ko se retrouver na bafulu wana penze ezala ngai ninga na beta liboko na mesa mama mimi alingaka zonga mbangu na ngola mais eza ete système oya monaki ya kobimana diama ezalaki ya kotia na pampesi ya bebe oyo ya trésor mputu nde ezalaki ete trésor mputu a traverse aye na Congo a partir ya wana mwana ayaka kobunga singo balandi ya Congo Tchèque TV bino kozoloba ete mama oyo mwana wana abunga ça fait 30 ans pourquoi alukaka cimetière na yete tozala na lobatu ko tozala batu yo obungisi mwana na mboka wana Kinshasa biso nde totangaki na classe eza na 24 commune na ngonga o na yebi te soki ekoma 27 mpo makambo ya kuna mutu pasi mais ngai guerre sensible na leka na bande l'école Kinshasa eza na 24 commune sikoyo mama wana ayekobungisa mwana bayebisi eke mwana basi bakunda cimetière nini alingaka lukela ye bipai nini oyo alingaka tambola tala tango tozokondane bato omitiana na place ya mama wana balandi ya Congo Tchèque TV vraiment ngai ke sensible eza na bato ebele bakomaki balobi ngai sensible mpo ngai mpene natangaka bakomantaire te eza na ndeko mosusu na tango atangi abengi ngai balobi ete kere sensible eza na bato ebele balandaka yo mosusu ayaki kokoma kere sensible tolandaka yo mingi mai na likambo oyo oyo osali toza ma desi vraiment bozala desi te nasalaki yango vraiment na bandenge oyoka motema mpasi nalobi lokola bato oyo bazojouer nesprit ya bacongolais eloko eza facile ya kozwa solution mbala moko mais likambo ya trésor mputu ezozwa solution te ezokendeka kobeba ezokenda kobeba vraiment balandi ya Congo Tchèque TV ntango nazoloba bo ezosalanga na pasi ezosalanga na pasi mwana wana abokami na bakondisio moko ya pasi biso peuple congolais tozobakisa lisusu mwana wana pasi likolo ya pasi en même temps soi disant
ba parents ba yoko longola milamba na mokili mobimba oyo ba parents ba sali vraiment ngai na lokaka eloko euti kat na ngana kote la kamutu te soki ngana za ki 13 ans pour tout eza la véritable maman eza la maman oya fo tango peza resulte ke bima bino mi balé dehors puisque loko bosali eza la kate. Il y a un balade à Congo Tchèque Tchèque TV. Avant de koma, avant de koloba, il faut qu'on yéba, moutassal li kambo ou l'intentionné. Cœur sensible, bo considérer nga yende ni kaka bo considérer nga yim, na kepe nga na bouzo bate, na salate yango po mama yami sa toa bima, po ba mama ou baza kuna bazo yéba na po yisote. Mais na mbo kanabiso, Namboka na biso baza capable ya kozwa solution. Mama oya uti angola mama Mimi. Atangi bato minene o baza na mbongo. Ba didiki nwani wana. Mais jusqu'à mena bazo mona na te. O esa ke ni kambu ya trezo mputu e katani abu pia solution ezwa mi. Me bazo ke ne kaka. Nga iti ti fin di mwa. Soki bazo yi solution te ya ADN. Ba kat le biso pena ke mama ya mputu yeyo. Na obima li sou katre mama. Po trop c'est trop. Vraiment balandi. Na souki na gaiwana. Na pesi bino mbo tebele. E pa yo bo vandi. E pa yo bo gomon la tiak sensible. Bo la na kongo tchèk tchèk. E zande makambo. Merci beaucoup. Na zonge sou na pesi mbo se si mouto mbo tebele. Ye mouta so sala. Bon mon cœur sensible na banda kuna bino vraiment respect bele na papa oyo non ce qui ba mokuna baza na boss ya ndenge wana ya biso benza defaté merci beaucoup ciao. Congo tek tek TV ya siba mutombo Congo tek tek TV ya siba mutombo. Il a nié na Congo, tchèque tchèque maman, y'a si mon